Congo Plus, Zoomelage toujours. Na rubrique na bino invité du jour, magazine Zoom Congo Plus et Ambel Bino numéro 1 ya association Molakisi de Belle Vie du Congo. Azwami wana liboso ya caméra ya Moussa Bea. Merci na ndenge bozaka penza ebele liboso ba etandoike na bino pona kolanda. Rubrique na bino invité du jour bipai wapi. Tozo na biso penza musala ya kobendela rabino bato bino momonaka na musika na pembeni. Kasi ya mokola lelo to bendel bino responsable ya association Molakisi de Belle Vie du Congo. Na ye penza to kobeta masolo ebele na oetali association na bango. Mbote na yo mwana mboka Molakisi. Mote mingi mama journaliste ya malamu journaliste azo mema makambo vraiment na ndenge media esengeli poete bane Congo ba okabiso na kimia ya mbona meka ko profiter ko kota na détail te mais ko pesa mbote na ba ndeko nyonso bazwami bisika nyonso ba vandi na changu mwamba funa lukunga ba ete télévision na bino komi elengi makasi pona kolanda biso na mokola lelo. Merci na yo penza mwana mboka Molakisi toyoki kombo na yo Molakisi. Pourquoi Kombo Molakisi? Oui, ezali vraiment motuna ya mayele pe ya malamu ekosengela ete na mekako ya nolaona bokebi mingi po ete bato bazwa quand même définition ya Kombo ya Molakisi. Tango tokoloba Molakisi na lokoto ya français elingi koloba conducteur d'urgence soit professeur moto alakisaka ndenzela. Alors vision nini vraiment base oyo fondation Molakisi ezalaka nango? Oui, ezali vraiment malamu mama. Bisonné toza boye tozali wana pona ko ramener jeunesse à la prise de conscience. Toza wana pe pona ko jwa bandeko ko ba mama bandeko mibali ba ebatenga maji mwa moke ko zongisa bango po ete ba eba bazali utile na kati ya société. Yango wana tozali wana pona ko renforcer capacité ya mémoire ya bato o nyonso bazali na kati ya association Molakisi na bandeko nyonso bazwami mosiko nyonso ba kolanda biso vision na biso ya makasi nde yango wana. Na kati ya fondation Molakisi nini esalemaka penza concrètement? Oui, ezali malamu na kati association Molakisi tozo sala ba makambo ebele parce que toza na ba défi à ko relever mikolo ezali ko ya o pena to bandi pe déjà ko sala ezali ebele na sibino mo bokomona ba image donc toza wana pona ko sala vraiment publicité te mais tozali wana pona ko sala makambo bato ba komona ba action mo bo concrète donc makambo ezebele musuna ko ikoloba na yo na o etali ba problème juridique donc association Molakisi de Belle Vie du Congo akosunga bato ba aimable membre na ye na makambo etali problème juridique oyebi ke mikolo uti ko leka ba bazalaki na ba niveau ya ba parquet ba niveau ba siko ba niveau ya ba esika nyonso bozebi ke soko zalaki na problème na ndeko moko boye ndeko wana zaki soit influent soit ndeko wana zaki na ba parapluie ya makasi omoni ete zaki mwa pasi po meka kolonga ye yango ete association Molakisi atalaki souffrance oyo bato o bazali zinga na ye alobi bon bato esengeli na meka kochata groupe moko boye soit collège ya ba avocat o ba komeka kolandela bato po ete ba meka kozwa des causes na bango. Toko travailler na groupe il y a plus ou moins 20 avocats au toza na bango na kati wana o bazo sunga bato et puis bato déjà bazali déjà bazu ba remède par rapport à ba problème na bango bazali belé vraiment à part ça tozali suko sunga bato na likambo etali le meilleur mbongo kopesa moto crédit yango ete association azwaki mokano wana alobi ete na meka kosunga ba aimable membre na ngai na ba o etali ba difficulté so to pesi yo ko 100 000 francs a pas na biso ko zongi ko 1000 francs par jour jusqu'à ce que yo aussi ça délai la biso ezaka ya 3 mois et 20 jours donc soko zongi si bongo to ipe ko proposer ope montant mosusu e ko koka ko meka kosunga po ete soko za moto saka commerce meka pe ko kende na kimia nyonso po ete mosano ekende liboso lelo ba benga ngo fondation Molakisi de Belle Vie c'est ça non mais lobi ko kiko koma parti politique Molakisi de Belle Vie T po bino bobanda kaka boye bobandi bien ba action sociale lobi bobonga na bino ba politicien. Bon motuno tuninga ezali malamu mingi mais esengeli ete na meka kozongisa au moke parce que mituna ezali ayo ba réponse ezali na ngambo rangai limbisa mo moke na kopesa dans ba téléspectateurs ba kolanda biso ba comprendre na meka kosoigner moke o ezali fondation te o ezali association Asbel to association sans but lucratif nengo uti ko baranga ete to bandaka kaka boye po mona de ba réalité ya bato ba bandaki boye mais tango na kozongisa ona makambo ba bengi libeko likonzi. Et puis si biso avantage le gros na kata constitution soko tangi na article 6 ya notre constitution et kolobi na biso boy le pluralisme est reconnu dans la République démocratique du Congo. Donc tout Congolais jouissant de ses droits civils, de ses droits politiques a la capacité de créer son parti politique soit de s'affilier à un parti politique de son choix.
c'est un peu ça donc yango epesi biso mokano wana soki lobi kuna tokozana ba mission politique pona ko bomba te ne na ko lobano bona zali politologue de formation to ko bomba te ko sengela ete to meka ko chama ele po ete mboka na biso meka ko kende liboso mais mopekisami vraiment ezali makasi te na kati wana c'est pas makasi na franc parler na parce que loko e bomba marapenza e pa batu mususu ce que tourner li solo te biso tozaka association lobi to ko bongwa na te yo vraiment lobi polele alors expliquez biso muke mbaleleki na baetando iketo monaki bokitaki na terrain bokenda ko visiter famille moko mwasi moko abotaki bana misatu aleli penza na maboko ba konzi basale eloko te eloko ni penza motivera bino bosa eloko wana. Oui maman ezali vraiment malamu tango eto moni ba bilili wana na likambo etali ndeko tokenda ko visiter na hôpital c'est parce que nous avons été saisis. Ndeko wana ko lukabiso vers 12h azaki peni membre association mais tant que association Molakisi de Belle Vie du Congo to œuvre sur toute étendue de la République to toka ki mawana ndeko aboti bana misato yobi kaka pasi ya maternité ndenge zalaka oyi ko zala mongo bongisa ya mwana moko mais subitement bo ba biso abi mwasi na boti bana misato obanda na kushi ya nzuzi obanda na kushi ya timba ya landu donc ekozwa oma motu ekobeta oma makasi yango ete tokenda ikuna na si bomonaki bilili tofuti mbongo c'est parce que tozaki na souci pe ya bana wana na ya ndeko wana ba evra association zo sala ezali vraiment belé ezakaka wana te makambo ye belé mosu na koyiko loba boye mosu pe na koyiko loba te parce que tozaki liboso ndenge na lekaki na si na ba bilili onyoso na koleka okomona na lobaki ete toaki na forme ya koba tango na lobaka mingi koba esengelaka ete bane Kongo ba comprendre nga na bokebi konga yi koba yi animal o azaka l'air moko koti motu er moko bimisi minango tango moni lelo to lingi ete to meka ko bima na bilili boye esengeli ete batu bayi bake na minute to lati force o ezaka yankoyi donc to bimpe na terrain po ete batu ba meka ko découvrir association Molakisi de Belle Vie du Congo. Alors association Molakisi de Belle Vie du Congo ezapé na siège nango to esika o bakoko ko retrouver bino. Très bien, très bien. Eloko nini ezanga vraiment esiko evandaka ato moni ndeke kutaka na place alalaka mama association Molakisi de Belle Vie du Congo ezali ezwami na route de Matadi soko komi na route de Matadi tozali na kati ya commune ya Ngaliema wana na ko biso siège national la biso to ina ba siège place ebele mais soki ete moto alinga kutana na biso aya na commune ya Ngaliema si route de Matadi numéro 37 référence eza marché ya Delvaux otuna na association Molakisi ata mwana moke oyo abota milobi akomema o 1 2 3 akoya na otina ndako na biso. Numéro ni ya téléphone bato akoko bengela bino. Numéro ya téléphone na biso ezali 090 230 83 70. Numéro mususu ezali 081 070 15 26 à la fin. Mwana mboka Molakisi tokomi kokoma na suka ya masolo na biso ya mokola lelo alors moi mot de la fin par rapport ya bateau nyonso balandi biso. Bon mot de la fin na ngai na kopesa na ba nekongo nyonso esika ezwami bango ba comprendre ete ekomi bitumba ya mboka ya Congo. Tango tobi bitumba ya mboka ya Congo biso tozwi idée ya kosala association Molakisi de Belle Vie du Congo epekisami pe te moto aza na ngambo kuna soit na gauche na droite azwa pe Congo to pa ou po ete kokombola Congo na biso po ete toyeba nini oyo tokoki kopesa wana eloko na kosenga na bato esengeli ete bato bazwa conscience parce que tango tolobaka conscience c'est un acte qui nous renseigne à distinguer ceci est bon et cela est mauvais eloko nyonso moni eza mabe oyo ekosala ete emeka koetufe mboka na biso eke liboso te esengeli ete banekongo bacomprendre ete na kati na conscience ekosala malamu mpona kokende nakopesa mwa baexemple moke ya pays moko boye eza na kati ya mikili ya Amérique babenga yango Bermude ezali pays le plus petit du monde nayebi te soki oza na bainformation nango wana ezali kaka na 53 km carrés oyo ezali nango mais soki olandi epa na biso na kati ya mboka na biso toza na plus ou moins 2 345 410 km carrés oyo toza nango mokomona ete mboka wana evivraka kaka na baressource mibale ressource ya liboso ezali calcaire ya mibale ezali oyo tobengaka tourisme oyo biso kuna mboka oyo tokipaka te biso so na bandi kotangela barichesse okomona badiama bacuivre bacoltan batal okomona babiloko ebele na mai na kati oyo toza na bacharbon babiloko ebele mais tokoke liboso te c'est parce que tozangi oyo babengi bolingo awa nde tosukisi entretien na biso na numéro 2 ya association Molakisi de Belle Vie du Congo na yebi ke bozaki ebele penza pona kolanda ngo merci na ndenge botondaka ebele ndenge bokomelaka biso toujours na cadre ya rubrique na bino invité du jour ngana bino isusu tomonani mbala sima soki Yesu Kristo azongi te bye Zoom Congo please zoomelage toujours.